Bonsoir les amis de Ariachou TV. Bonsoir. Na bande konya vous a connecté. Na qui n'a besoin na solo la mukie vraiment na ba fan nga mukie. Vraiment ezo sala nga pasi, ezo sala nga pe mawa. Esa nga pasi vraiment. Esa nga pasi, esa nga mawa. Quelque part pe na sepeli mais ya on a lingi na mekampe ko sola na bino vraiment po batu ba bengi ngai na ju ba appel batu ba pesinga ba remarque ba ya ko reprocher pe ba reprocher ngai donc na ju vraiment ba reproche ba remarque ba ope ya ko chola ba choli ba ope ya ko finga ba fingi donc mututu alingaki a lo bandenge alingaki a lo banayi donc c'est ça. Pardon, on a m'appelle une minute. Pardon. Allô? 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 Désolé. Naïmba qui appelle, désolé. Donc, il y a un loba. Bato belé ba bengi, bato belé ba pesi ba remarque, nous ba pesi ba reproche. Misusu pe ba fingi o ba linge pe ba finga o ba na lolemo facile ya o finga ba fingi ba o pe ba na posa ko critiquer ba ninga tellement za masala bango kitoko makasi ba za vraiment belle donc à 100% ba finga ki ba linge ba loba ki
biso nzambe oyo apesi biso grâce apesi biso pema lelo naloba yango na ba live nanga trop soki Ariane to Ariachou ndenge bafani nanga babenga ngai Ariachou na kombo mama nanga Ariane soki lelo ngai nazoloba lelo nde naza bobomo na ngai liboso na bino tozo mona ba commentaire tozo solola eza grâce à Nzambe yango moni na ningaki lelo ba abonné à Ariachou TV ba fan ya Ariachou ba camarade ya Ariachou ba collègue ba o nyonso ba yebi Ariachou o ba sepela na Ariachou na linga vraiment na solo na bino na temps oyo bo meka un peu ko comprendre ngai bo meka un peu eza forcité na forcer pe mututé na lingi système o baza na motema ya bolingo na ya mawa bo meka un peu ko comprendre donc on est obligé pe mututé donc oya monique ya lingi finga na nika Ariachou continuer tant mieux finga na yo sala olingi o pa monique non nga na kopesa Ariachou conseil na privé d'accord merci beaucoup merci c'est bien bon donc c'est ça désolé pardon allô Rita oui non on a quantité hein là ils vont continuer je sais pas pourquoi et kataki une fois pour j'arrive ya benga kingana oui je sais oui. D'accord, merci. Il y a qui appelle, il y a Rit Beauté, il y a beau excuser, donc beau excuser. Rit m'a benga nga to ça ne ba projet moto za on fait tout solo là, donc c'est ça. Na ba yango na bando lo baba o bazana lo lemo facile ya ofinga baninga, bo continuer ofinga ba o pe ba mesana na bango na critique. Bo continuer à nous critiquer Ariachou, sauf que Ariachou aza bien, naza à bonne santé na grâce ya Nzambe ya lola. Donc batu babengi ngai tellement ebele batu pe ba pesinga ba remorque ebele na boite mingi babanda obenga ngai po na te na komaki nango avant de na komaki pembe makasi wana na komaki pembe oui ngamo na yebi pourquoi na komaki pembe po tozaki na mafuta moko tozaki osala na Rit Beauté alingaki ameka ngo pananga donc tellement biso moko mutu tozoteka ba biloko wana nazali na choix te il fallait accepter to pakola mafuta wana na moi na komi pembe na ba remarque ba fan ce botali live moko borita salaki alobaki ke Ariachou a arrêté bo mona sous pembete bo mona pembete a okita tena e ekokita a ozongela tena e avant mais ekokoma propre un pété mais propre par rapport ndenga zaki na Kinshasa bolandaki live ya arrêté entre parenthèses wana toleki to kotina mama santé na ngai mama santé ba na éviter ce ba fan na éviter mais on nga éviter ba benga kinga batu babenga nga na benga bino ba fan na nga po boza ba abonné à page na nga Ariachou TV donc nazu vraiment ba appel ya batu ebele ba lobby batu ebele Ariachou okomi munene ba ope bazanga na bango na lolemo facile et yango yo komi mabebo epo ani ok bien nakomi mabe oui eza problème te nazala nga mabe nakomi lokola ndenge bino bozo raisonner ndenge nakomi nga eloko nga nazo sepela mobali nanga zo sepela nanga na ndenge nakomi munene nakomi soki ndenge nini ndenge bato ebele bazolobela ngo nazomona même na ba commentaire mingi tolongola rapport eshokaka ça fait mal au cœur ça fait vraiment mal yo ye muninga tie photo na ye yo ye kaka fo finga ye tala ye kuna yango komi babundi boye nini yango yo komi munene boye yango yo boye na ebite esikani balobaka munene za malade munene nanga na komi obésité que non sur na leki na nzela tout le monde bazo za la choquer na munene nanga là je pense pas na ye munene naza mama wale ndenge biso to benga na Congo na Afrique donc naza mama wale na ocho melisa nazo melisa toujours moi na maza bébé à mokie elle a que 6 mois moi na maza mokie vraiment donc naza na choité il faut na ya munene deuxième Ariachou a oucho bela makasi wana na le bon pour ba fan o ba benga kinga bazaki vraiment gentil o bazaki pe poli ya osola na ngai ke non Aria ozo baby sa taille ozo baby sa santé ozo baby sa ozomona
sala régime, sala boye, sala boye, sala boye. Yango na ye na expliquer bino peut-être besoin qui besoin attendre mingi nanga na téléphone ten tozo solo là. Il faut na kata na sala boye na zong sa boye pour na zaper maman, il faut na kiper mwana, il faut na lamba pour na papa. Yango na osala live oyo une fois pour toutes, mututu ayeba pourquoi ti sikoyo nazo kozongela taille na ngate de 1 naza wali naza maman nazo melisa bébé nanga aza mokie. Deuxièmement na uti na maladi moko ba o balandaki vidéo balandaki ba o balandaki témoignage na salaki na koki ko répéter pour na robanda toujours ko répéter témoignage na nga po ti lelo nga na Ariane nazo loba po en fait alinga susté ko bindenga aya chuté wana papa na nga linga susté donc nenge Ariane lelo nazo loba eza grâce ya Nzambe ya lola. Eza grâce ya Nzambe lelo naza na nzoto makasi lelo nazo loba lelo nazo sape misala o eza chose grave naza makolomi balé o nakomi kotambola. Nasali au moins 5 mois ou 6 mois en hôpital ba opéra kangai première opération nanga nazo première opération nangai le 16 février. Le 16 février ezaki première opération. Deuxième opération nanga ezala jour anniversaire ya mwana nanga liboso Antilia ba fan nanga boyebi mwana nanga Antilia le 4 avril ezala deuxième opération. Donc le 16 février première opération, deuxième opération basalinga le 4 avril moi nanga zo fêter 10e anniversaire nae nga na salle doc bazo opérer nga deuxième opération. Troisième opération ezala le 20 les 4, ils allaient les 17. Oui, si je ne me trompe pas. Troisième opération, ils allaient le 17. Le 17 avril, ça y a troisième opération. Ça y a opération, on a zemi ya munene. Zemi na comment qui va opération liboso na zara zemi ya 5 mois. Opération liboso na zemi ya 5 mois. Ça y a une opération ya ba rein, na bela ba rein donc barin nanga ebebaki ezwaki ba infection et comme ezali na bakayu barin nanga ezaki na bakayu donc ba médecin ba jijaki bon pour ba protéger moi na ba protéger pe vie nanga Ariane donc il fallait qu'il basala nga opération batu oyo o baza ba proche nanga o na solo la na bango na privé mingi na yokaki bango soni te pona témoignage ya Nzambe na tindela bango vidéo ya barin nangai ndenge batanga basondi na Congo bataki nga basondi na Congo bataki nga basondi bo excusez nga na terme na serse na biso basi nazaki na basondi mais nazo sala pipi partout nazo bima pipi na sima Congo nazo bima pipi normal nazo bima susu pipi na basondi o bataki nga na serse donc na sali na maladie wana plus ou moins une année 9 mois oui. Na bandi malade bébé na nga naza na zemi ya ba semaine na bandi malade na yeba kite ke eza baran na ke Afrique na Afrique kuna na ke na beli susu makasi na bela ki vraiment makasi na Afrique vraiment maman Olive merci maman moko bien maman bane belé ajija ki bon atina nga na poto na ya poto pona ba ya oyeba malade ni ne déranger rien on a fait sa témoignage oyo pona batu o ba yeba kite ba o bazo benga nga so na yebisi bango ba lo baki eto yeba kite limbisa ba o pe bazo finga ngai gloire à Dieu merci bo finga o nyoso bo moni bo finga na komi munene na lingi na pasuka soki ndenge nini na komi mabe matama na ngai komi soki ndenge nini merci beaucoup nzamba za lokumu bino bozana défaut te na banzoto na bino ngai eza défaut te eza maladie peut-être mtesali ki na koma munene boye pour na famille na biso pe toza batamiki te toza toujours bataminene toza vraiment na batamiki te na famille. Donc nazala jamais pe mukie on est à jeunesse mais nazala mukie maintenant eza taille na biso donc na roki mangote entre parenthèses donc na souffrir makasi na souffrir makasi et na lo na bino makasi na sala 5 mois na mbete hôpital na télématé nazala toujours yo lala na tambola te na tambola na chaise roulante kiti ya sala ya bureau ya papa Mike yango komaki kiti na ngai ya otambola nango te mise na ba pine na se na komaki so na lingi na na sala toilette na obenda na kiti wana ti na ki osuba donc na souffrir na ndenge moko na yebite
na yebite mais nzamba zwa lokumu nzamba lingaki akotisa ngai na bela pona yeba peke na ba hôpital bato ba souffraka baza po to fukami tozo sambela nzambe to sambela pe pona bato malade se bolandi na sala pe na sala mingi soki nzamba pesinga makasi ke nga moko pe na lobi non na ne loko opesa nzambe o abikisanga na maladie te na ne loko opesa nzambe te na zonga na sa makolo nzambe na tsaka telefone na nga na osenga bato tout bazala connecté to sambela pona bato malade po soki rien nazo loba lelo po eza na prière ya bato mo bazalaki quelque part basambelaki pona ngai ba pasteur na nga balalaki te babanda ko gêner ba camarade na nga bazalaki vraiment à l'aise te pona santé na ngai donc du coup babanda ko prier pona nga pe na komi lelo nzoto makasi lelo na komi kotambola souvent so na mema mwana na nga na loba nzambe non tokosaka na nzambe te aza malamu na komi kotambola na komi oloba nazo seka eza grâce ya nzamba lola donc eza grâce na nzambe basali une opération à liboso na trouva qu'il y a un normal les opérations ça va aller oui eza ba rein baby pour na eba malade ya ba rein te na yo kakaso ke mutu abeli ba rein mais nga na bela yango na yebi souffrance ya mutu soki azo bela ba rein nenga yo kaka na yoka douleur ya mutu soki tension et comme il na 5 azo kene vers kokufa nga na monango pena ke non na makasi sili nzoto nyose comme nga paralysé na tikali juste na misuka ya omona batu même noko loba ezate na omoloba ke non na kei na kufi c'est fini pour moi c'est fini na tiki bana na nga na komolela donc na komi olela na bi non na kufi po na za tout na makasi même le boko na nga pona tombola ngo boy na za ko kasusu te na manoko kasusu même le boko na tombola te basali une opération liboso na moni que ça va aller deuxième opération yango pene tikala nga choc na vie oyo même si nzamba abikisinga so na bandi na loba te die bon to linga batu to sala bolamu to luka pe motema bolimbisa même si muninga blessa yo faut luka kata 1 minute po to za bana nzambe ya olimbisa pe ya obosa na mabe po mutazanga mabe defo na mokili azati mutazanga mabe azati biso nyoso to za na mabe to za na ba defo to za na erreur à vie là mutu nyoso za na mo deuxième opération na nga ba opérer ngai nazongi na nga pe bien na chambre na toza na mobile na nga bien tozo seka et tout parce que naza otambola te quand je dis que na otambola te boye bo kompo et puis mutu so azo tambola te donc na makasi te na sala tout na bilamba na sala la toilette na nga na bilamba na subaka na bilamba na kometi na niveau ba komo light nga pampex ba pampex wana ba mete ba roya ba tombolinga lokola mutu mona za makolo te balati singa pampers et tout bakangi na batiki nga wana so na sali toilette soki infirmier oya avant papa Mike alongoli soki pe papa Mike oya avant infirmier balongoli nga isalite donc ezaki choc pe ezala choc pour na vie na ngai na mona non nzoto yo eza eloko te nyonso eza eloko te eza mabele ya pamba nzoto eza mabele aux richesses, aux mbongo, nini, tout est vanité. Tout est vanité. Nyonso ana mokilio ekoleka. Nzambe ne aza monene. Tout est vanité po ezaki mbongo te, ezaki mama na nga te, papa na nga te, ndeko na nga moko te, ezaki nzambe nde mutu alinga apesa nga vie lelo nazo loba na bino. Basali nga opération, deuxième opération, na bimi na salle d'op, na sali 2 jours. Na sali 2 jours na kata chambre naza na nga pe bien bat boyo otala nga na komi pe oseka na komi osola pe na batu donc nazalaki vraiment bien et osala ke na bino na komi na nga makasi mutu ayeki otala nga bimi ake na ye na tikali nga moko naoki posa na se soulager donc nasuba quoi naoki posa na sa pipi na bino kobenga nyonso bamédecin na bino nasala makasi na meka otambola nameka otambola na sali makasi na hôpital batielaki biso bamabende moko boye to banda osimba na sali makasi na simbili bende wana namoni ke nakomi na nga le jeu na meki okita lokolo ekiti deuxième lokolo namoni ke non oui makolo na nga ezwi makasi na telemi kotema na nga na telemi namoni mai esopani nga nzoto mobima natali na mbeti boye place na utaki na poli mbetu nyonso epoli mai na mituni na lobi o
ma ebele boye wuti wapi na sonné infirmier moko aye na bisi na comprendre te tane na binima et tout abi peut-être auto kinga bi non ma yone zo bimanga na sexe est-ce non impossible ma iko bimo na sexe te pour oza ba sonde na mukongo oza ba sonde na sexe donc c'est impossible ngabi oui tala yo moko abi OK si c'est comme ça to ça là mo examen azui akezwa tige coton mo ya hôpital ezamilai ake azui yango aye azui ozaki na mbetu azui ozaki na se ake nango namoni ke ake azongi abati donc métier azongi abati et tout ngabi oh natuni il y a un problème ayi singa non c'est pas grave il faut to benga métier oyo opéra ki yo aya ngana bino nazala vraiment tembe ngai na la tembe ngabi non makamni no mona ko na telemi ngamoko na simbimir tina koti na douche na koti na douche na zui musapi na ngai na miki osa toucher ngamoko par là na yo sentir que ba sonde na ngai eza coupé en deux parties na lobi nzambe makamni na omona na yo ki ba sonde eza na nga okata na nga senyi makamni na omona na bandi kolela na chambre wana nde ba ye papa maiki ye na isi papa maiki nde naza boye ba sonde na nga eza okata na abi na nga no aria esala ma te ngabi we eza okata na e bandi ko sala nga passe non erka na yebi kiza ko katana na bandi ko yoka passe ko leka ba passe nyonso na yoka ki avant opération e bandi ko sala nga passe ko leka même na pilipili ba yo me manga pa médecin na bureau médecin lobi eza non mindele ba eza impossible jamais mutako ba sonde ko ki o katana mutu na kati nzoto pardon. C'est impossible. Bason de okata na mutu na kata nzoto te, c'est impossible. Ngala bi na komo banga. Mais ça le bi na photo tala na échographie na libumu et tout total soki nini. Donc douleur na olela na zo lela makasi. Médecin azui ate échographie batali boye bason na kata libumu emona na te. Et l'autre côté na kata libumu donc médecin le bi oh. Mais nazo mona bason na ote nazo mona l'autre côté. Ngabi comment so mon eloko tabi oui na mona eloko te ba son les até tout ay bisinga madame to uto salo opération biso mon hôpital to lo ba ke oza makasi oza vraiment makasi pona na ba ka oyo za na ngo mingi bana na bango ba kufa ka mingi ba mama bango mona moteme ko kite lâcher mingi ba problème na osenga yo oza susu makasi ko leka makasi oza na ngona na ba salle d'op il faut na salo toucher mais oyo ka douleur moko a okolo bate ngana bisi na signé je suis d'accord aki alati bagan aibisi mobile nanga kwa ici super papa simbaye et tout pour ton salé toucher super papa a simbinga na mutu c'est comme ça zo hein a simbinga kaka donc allez metia zui a salinga yi toucher na yoka douleur moko na bandi kolela donc metia era simbi a moni malamo que ba sonde nanga eza coupé en deux. Médecin lobby eza impossible jamais banda zala médecin na kutana na kaya boyete que non sonde pour son déjà plastique jamais sonde koki okata na mutu na kati nzoto en deux parties. Donc eza impossible. Médecin comme ko trembler donc abandi ko s'excuser madame pardonne-moi et tout mindele kande bazala na bango donc comme ko banga babengi médecin oyo koki osala opération alobi non moya ya lelo ezate fo ya lobi na 9h po opesa cours abi madame mozana chouette faut la boye na douleur oyo na bi nzambe vi na ngai suki lelo na lela bandage air batika kingi ezaki ba 15h si lobi na 9h nazo ko quand même pas kanga miss na leli donc nazo zanga mutu o akoki ko simbela ngata passe ata pona 1 minute mutu wana zakiti na leli mobile nanga zaki toujours wana pembe nanga pona koloba nanga non nzamba zali ko banga eloko te okufa te pour souvent na bana otune papa maiki na okufa na sali mokide eloko te na okufa nazo banga bana na ngai antili ya etumwa nanga ko souffrir nazo banga na komé penza ko banga nzambe
lobi nango donc métier wana yé ba ebisi que non ka ya fi wana ba son de katanier métier bi commence ba son de kokata na mutu na kata nzoto ebi oui ba son de katanier ba meni ngai na salle d'op métier ben aza métier aza professeur apesa ba cours en médecine abenga bana nyonso classe na ye ba yo tanga ba rein na nzoto nanga ba yo ye ba son de kokata na mutu comment na nzoto na ngai bozo mona monene na nzambe kokota na koti na salle d'op batali tension nanga ezaki 12 tension ezaki 12 ba biwi tension ne eza normal donc ki mena ko sala ye opération ba métier tuninga yi ba ndo betela masolo Congo ba moi ando sa moi loazi po ba do section ngai musicien ni no linga fali et tout atie musique ya fali minute métier so sala ba je wana po section ngai po ba pesa nga makasi tension na mbala moko pour 5 tension na ngai kiti mbala moko donc ekita pena wu minute tension comme 5 machine ya tension comme kolela tant mbala moko po nde so zo kufa aoye biso ke ozo kufa madame okomi ko lâcher madame zonga envie madame oza bana combien madame mona bana na yo ba komi ko zo nazo ko quand même pardon na komi paralysé na zaï déjà makole ba no tambola te na komi nazo ko kasusu te madame zonga madame bazo nazo ko kate tension na mi komi 5 madame métier le bi to ko sala autre matière il faut to sala opération ba bimisa ba sonde kabwana en deux na kati ya libungu sonde kabwani lokwa ba kati yango na ciseau na gilette na ebité so ezaki na mbelia kindoki mais ba sonde wana kabwana en deux et ba sonde kabwani ba sonde kabwani bongo métier lobi c'est impossible mais ba en short et c'est connu docteur ya poto mundele ayebisinga il faut beaucoup prier. Il faut beaucoup prier. Pour mboka na bino Congo, bozana ba makambu trop ebele. Il faut beaucoup prier. Donc to sali ko to linga to sala alobi botie libanda avanda tia zo mon pepe libanda te mena bimi na kata salle d'op batinga na salle mo munene na salle d'attente ya munene batete ya malade tension na ngeza ki 5 bazo betelanga ba masolo bazo sekisanga yi bazo ko rappeler nga mwana nga na tiki na Congo fi na yo et tout osoko kufi donc bazo songisa ngai pona zonga envie tension yo koma na 6 r tension komi na 6 babi 8 tension de komi na 6 boke yo tiki pembe na mobile na ye ba vertige na bandongo yo kapé na komi siko ko mona moi pour misu koma nga flou na mona batu c'est comme si bazo baluka ayebisi misu siko ko mona moi bien ba on tout na ngai oh nini ça c'est quoi bobo na yo mona baby oui akomi siko ko comprendre makambu azongi bokende siko ko tika pembe na mobile na ye ba yo tika nga pembe na papa Mike na komi wana na moni na okoko loba te opération ba ese papa Mike eza opération ya 30 minutes opération wana nga na sala na ngo moins 4 heures du temps na kata salle d'op opération mino mo imaginer opération ya 30 minutes mais pour na nga ekomaki ya 4 heures du temps na koti salle d'op na 9 heures na bimi au moins na ba 13 heures mais ba yo libérer nga na mona mobile na nga na 17 heures pour na mona papa Mike na 17 heures na koti na moni papa Mike to vandi nzambe kaka tozo sololaka mama nzambe pour na bana obenga même si obengi nga na téléphone non yebi soka prier non avant solo nanga il faut sambela pour na ngeko mai bongo do mutu nyoso obenga ngai prier kaka pour na omona ke nzambe na okende na sali nanga mokili eloko te na defi nanga nyonga mutu te na zanga na problème ya mokili te na finga nanga te na tonga nanga batu te na jalousa mutu te mais na okufa mokili emona te ke nga na okufa na problème nini nga sali bata mokili. Et dans na zaki vraiment abati souci mawa na vandi car na za eloko pa ko lobate po esenga ke za bongo na komo zo mwa makasi na yo bima ba yo bandelanga lisusu troisième opération disons que ba sonde ezube infection na keneka contrôle na o sepela kutu na komo tambola na komo mikamo tambola contrôle ba ke tala bona koma na contrôle ba kanginga photo bandelo opération ba sonde na yo ezui opération ba reine na yo ezui ba infection ba reine na yo esali susu ba kayu Jésus Christ
na bandi na nga sokolela donc vi na nga na zemi na pasango kolela ba osala nga bongo naza na zemi ya munene mwana nga na kati ya libumu mwana nga na kati ya libumu innocente abatu ti ba ko na deuxième opération bébé na nga azwa anesthésie ba betanga anesthésie tellement ba no betanga anesthésie makasi pona na komé déjà kolemba ba bomaki nga vraiment nzoto mobimba boye anesthésie lekaki ezui mwana nga sala 2 semaines à bouger pour anesthésier l'équipe koto bazo traiter nga koto bazo traiter mwana pour anesthésie ba dose wana ya anesthésie na nzoto mwana ya bébé ya innocent na kati ya libumu na yo yoka bien na yo bima pe hôpital na zongi ndaku na ki obota elo on va na sepela place isko na mona ke non photo linga nzambe photo yeba nzambe wana eza obligatoire bana nzambe toza obligé ya yeba nzambe toza obligé ya kolinga nzambe place na ko mona monene nzambe na mutu na nga na mutu mama na nga na mutu ya mama Olivia batu tutu ya mobile na nga baeba kinga na kobota na césarienne okana nga ekomaki difficile même na ba mikanda na nga ba document na nga tout ba métier ba signaki césarienne. Gloire à Dieu, na komi jour en na salle d'op, ba pesinga batonga pour na bota, na lali na mbetu bo bazo selanga na bota. Docteur a pesinga chance. A pesinga na pesio 10 minutes. 10 minutes mais ka ko sala effort pour ozana ba sonde, ozana ba sonde zoto no moza ba pota. Ozana ozo souffrir. Soki to lobi to tia o lisusu pota ya opération césarienne okokate. Ozana ndeko na poto ngabina na ndeko te na zanga mungu. Donc bozaka yo na mobali ngabito zaka biso mibali. Abina tokoki ko tia yo mbelite po oro souffrir makasi. Gloire à Dieu na zotala. Donc na comme ega nyatsa ba koloba basa l'opération bazumsa pour na mona ngana na posa bo sauver vie na ngai. Pour na mona bana na ngami balé onzamba pesi ngai. Bisa va to pesi 10 minutes. 10 minutes oyo o sale effort abo mwasi obota. Soki 10 minutes l'équipe na salo césarienne ba bomisi table makamutu. 7 minutes. Mwana nga bimi ye moko na force te na obota mwana nga na ba sonde na nzoto. Na ba sonde koto osoki poche tondi balongoli poche bato so ba bazo vider papa mai kimta ndo sala musala wana azo vider ka poche masuba na nga ne bana tonda 7 minutes mwana nga abimi mwana nga botami ba moni mwana osanga sous césarienne exact. La salle hémorragie na kati ya salle d'op wana nde ba bota salle d'accouchement pardon la salle hémorragie ba bongi singa tout na signé qui tellement trop ba bongi singa wana ko déjà la gravité et là juste témoignage où on est vraiment gravité pour na signé kaka mon signé ça soit que bota ce qui ba fongola di pota mabe a osigné na signé ici ba bongi singa yi lelo na komi à bonne santé. Nazomi na ndako na bébé na ngai nazomona bébé na ngai zotambola na ngolo nzambe nazolia nakomi otambola nazosala baje soki pe mbangu na kimi pe mbangu msupe tozongeli ambiance nga na mobali na nga na pesi bino témoignage opona la sabino monene ya nzambe pona batu o pe bazoya kofinga santé na ngai na privé bazokoma même na ba commentaire kofinga ngai na ebite munene yango ndenge nini nga na komi nango o ezo déranger monde entier te bato ya ba bazofinga batu na ebite munene yango ndenge nini nga na komi bazofingela nga na yebite donc na yebite yango mona nga na pesa témoignage oyo batu bomona munene na nzambe ndenge nzambe asalelaka batu na temps oyo ya lingi na préféré nazala munene ndenge naza même si na kokoma na 150 kg na préféré yango kena kufa natika bana na nga na lelo bana na nga ba bando telekana to sungaka batu tozo ke no visiter ba orphelin tozo mona pe bano bazo souffrir même na ba poto tozo mona même na ba social bano ba kufela ba parents ndenge ba omona nga naza na mutu sûreté ona koloba ke non lelo Ariane akufi nga na zu relève ya bana Ariane kaka lokola Ariane erreur bando zala bana nga ba bando vanda kaka bando loba soki mama Ariane azalaki. Donc, pour écomater, nous avons salé biso grâce, les autres zana ont beaucoup la bana na nga moko, na ndenge nous avons pambola biso na bolingo o azana ngoko na biso. Donc, conseil nga na pesa bandeko, so yebi via mutu te ko finga te.
Ce qui au moninga na mabe to monike na obebi sa santé to nazo bebi sa beauté ndenge bino bolo belango na benganga solola na nga na privé neti ser moi sololi na nga na tongo abenginga na za fan na yo à partir des États-Unis na lingaka yo et tout mais rien au baby rien au komi munene rien ni boyete na expliquer ye na c'est non so na komi munene tala kana ngaza limbisa mais ba o ya ko finga o finga nga mama munene ngo yangai ezo déranger sani na yo ya ndako te munene ngo yanga ezo déranger salaire na yo te munene ngo yanga eza yangai na mobile na ngai na ebite pour pesa mutu conseil il faut qu'on finga mutu il faut qu'on finga muninga mais non pour souffrance on a moni nzamba salelinga grâce po na tawana ezaki mbongo te mutu yaki koloba nzambe ariana za mbongo ebele to ariana za ba bijoux ariana non ezaki motema na ngai nde motema na nga ona zaka na ngo vers batu nzamba manotala na minute wana komi ko juger nga na motema na nga so ezaki na motema ya mabe motema ya ndoki ya jalousie ya kofinga ya ko critiquer peut-être na ninga na lâcher poso ki liwa ya kana yebi na mona ki yango po ero kufi nzoto mobimba otikali juste na maloba to yoka batu soki mtanga kufa abano bouger susute ayo kufa donc nga na kometi na niveau na molo na papa Mike mobile na ngaza olala tie na kometi ko lamusa lamuka sambela na omona batu ba oyo ozwanga na monango nga na mona batu ba yo ozwanga ba okenanga na mona bona lali na mbeto hôpital boye batu ba ye bazwinga ba kenanga na bando bele la mama ba kenanga mama biso alamuki ba keno wapi mama bazokende nanga mama sambela na kei na hôpital wana chance tozaki 2 chambres mama biso telemi na mama mususu wana ba banda prière bazongisanga na oka pena muto o babando kendene ariane bango bazwaki azongi na ariane o nzoto ebeta kuna mutema na zongi na lamuki makasi silinga na bi mama na moni batu bayozonga ba memanga na mort to ana hôpital nga na mona na simo hôpital na mona ngo mort ba manoke ko tsanga na mort na mona mort nde ba ko tsanga na mort ma beza morgue na tongo to la mukaboy morgue te hôpital kitoko bureau ya ba médecin ba bureau kitoko menga na butu bazwaki nga ba soki ba ndoki soki ba nani na yebite ba ki ko songa ba kende ko tika nga na ba na mona ki bazwinga ba okende nga na mort bazo songa bazo kende nga na mort mais nzambe atalaki mabe ariane te soki ariane azalaki na ranking peut-être na camarade moko na ebite nzambe alingaki abomanga na minute wana nzambe azotala atali motema nanga ala bandi kotala bato baza na besoin nanga o bazofukama bazoyebisa nzambe limbisa ye nzambe pesa ye vi nzambe lelo soki nazotambola mona za naotambola na mobali nanga natali makolo nanga na bi ngai nakomi otambola mpo nayebaki na ofinir par kosuka na chaise roulante. Pourquoi na bando yeba bongo parce que batonga o babetaka batu awa nga nazwa na yebi nombre te na colonne na biso na colonne na yebi nombre te na yebi nombre batonga nga nazwa na colonne te lo bat baloba na poto babeta mutu tonga te mais nga sko tonga na nga ezaki na colonne awa na katikati donc na douleur ya tonga na douleur ya colonne ndenge komai ko bloquer na lobai kaka na finir na chaise roulante mais nzamba salelinga bolamu nzamba lakisinga monene na ye naza na tante ke yo fingi ngai ozozelanga na répondre te na lobaka na nzambe ke na oyebi nanu te mpo nanu okomi te nanu mpe ocomprendre te biso nyonso tozalaki bato mabe tobanda ofinga tobanda okritike tobanda kosala oyo tolingai tosala lelo tozongi ariane lelo amonso na fukami nazo prier na oloba te Dieu est bon ezaki volonté ya nzambe eza volonté ya mokili te eza volonté ya nzambe alingaki alivre nga na maboko ya bato balingai basala nga mabe mpo peut-être lobi akosekisa ngai nayeba mpe souffrance oyo bato bazala na nga maladi mpo nayeba mpe ke non soki nafukami nazosambela nayeba mpe ke non na bahôpitaux eza na besoin bato baza na kati baza na besoin ya prière
ya yo ya nga ya moto mosusu aza pembeni mpona bango mpona minute wana na oloba na banaye meme kokoka kutu kotanga su kombo ya jésus te mpona omenga so na bandi baoyebisanga sambela rien il faut sambela na osambela na loba nzambe nini naomika jésus prière nango esukai kaka na jésus naoyeba te naloba na nzambe nini nga naokufa nzambe naokufa me naoyeba eloko oloba na nzambe te donc so nalobi boye oyo bamoni ke baza blessé bokoki koeskize nga mpo toyebani boza na kati ya ligne awa boyebi bino bato bofingaki ke Ariane okomi matama Ariane zoseka okomi matama okomi nini libala elingi yo te boma libala sala divorce et tout et tout et tout. Pourquoi? Biso na kini toyebi ke na Congo toyebi mwasi so aza libala kwa vimba o nga ko vimba ekomi punition ekomi ne problème ya injure ya ba mais non non to arrêter totika toza bana nzambe nzambe alingi boye te mokili déjà komi mabe mokili ekomi nango temps eza lisusu te luka na nzambe na ndenge na yo sambela nzambe alola asalelo ya kokama asalelo ya minene ke ozora noka atan Ariane foka poster photo yo ye na ke ko finga Ariane wana o ko finga nga na toza problème nini nga na to weleli nini yo yo finga na o yo finga na nga na problème nini o nga no toza na ngo nga yo finga na nga na problème nota so na problème mais affronter nga lo bala ngai nzambe pa pese biso déjà makasi lelo so to sali mabe to zolo bake limbisa mama limbisa peut-être na yeba kiti limbisa yango pe na lobi mutu to oyo ayebi ke nga ya Ariane na blessa yo na sala yo mabe na choka yo tant oyo eza susu temps ya kozala na bakanda batu te vraiment nga moko na présenter excuse na nga na koma nzambe ya lola to fongola na mitema to limbisana yo limbisanga pe na limbisa yo oyo nyonso ayebi ke na sala ye mabe to ngai na yebi ke nga na yebi mutu boya sala nga mabe mutu boya fingera nga na page mutu boye soki na poster photo azalaka parmi 3 ou 5 personnes bayaka kofinga nga ye paza parmi mama soko continue ofinga nga tami continue no belgire finga na ngai sala no nyonso mais yeba Ariane alimbisi yo na asu na temps ya korépondre te ke non na lando na privé na loba no finga nga boye mpona nini non sala oyo lingi finga loba mais nga na témoigner monene na nzambe na lakisi yo ke yo finga nga eza na nzambe oyo apesa nga pema abimisi nga na libulu ya liwa azwi nga abimisi nga na mokili lelo soki nazoloba nazosepela nazomona place na wuti musika nazomona ngo na nsima na ngai place ya liwa nazobake non Dieu est bon Dieu est grand donc yango nalingai na partager na bino bafani na nga nyonso oyo bayebaki santé ya Ariane na oyo bayebaki te o mingi mpe baokomela ngo ozomanke biso na scène naza nanu prête te ya kojouer naza nanu prête te ke nakota na scène na bando jouer na bando non naza nanu na makasi wana te poso na bina telema botelemisinga awa pendant 1 heure du temps nakoka susu te kolata kutu chaussure ekomeli nga mpasi mpo nayebi te question na kokolata chaussure ata pendant 20 minutes là je pense pas na olata ngo plus tard mais sikoyo nanu te donc nalingaka na jouer nalati mwa chaussure na nga mwa nini tout nazo jouer donc nzambe apambola bino papa ika bina invité bino si papa bina invité bino na prière en ligne na invité bino na prière en ligne biso osambelaka na biso na église ya pension des âmes perdues la pension des âmes perdues à pasteur Shadrach Chibangu eza yango na France oyo amoni ke alingi abando osambela na ba Ariane nzambe oyo asalelaki ngai oyo ayokaki libondeli ya basakoli ndenge nabengaka bango basakoli nzambe ndenge ayokaki libondeli ya Ariane oza na problème eloko moko ezoderange yo santé oza na besoin même ya finance oyo nyonso olingi nzambe asalela yo na 2020 ocontacte nga na numero na ngai nakopesa yo numero oyo bandokotela place nyonso ozali nakopesa yo numero okota tosambela ensemble okutana mpe na nzambe oyo asalelaki Ariane oyo apesi Ariane lelo pema
oyo lelo Ariane akomi koloba Ariane azosakana Ariane azosala oyo nyonso alingi na nzambe ya lola wana ocontacte nga na numéro na ngai eza plus ya WhatsApp bobenga nga na WhatsApp eza plus 243 89 85 72 630. Donc numéro na nga WhatsApp ezali plus 243 89 85 72 630. Vous contactez ngai na pesa bino numéro à prière to kota prière en ligne et bandara bientôt là na 22h bientôt prière ezo banda na 22h prière ezo banda to sambela po nga 2019 eza année moko ya mabe. Donc nous avons mon année to lali to lamu ki mbala moto koti 2020 pour na lingi ko 2019 oté komanda papa na bana malade kana janvier na bana malade na décembre komanda décembre na bana malade ti bayo longola nga ba sonde bébé na nga za na 4 ans balongo ba sonde na juillet chuchu moi inquiet balongola nga basondi na juillet wana bébé na nga komi déjà na abotami mais journée juillet balongola 3 mois bébé na nga komi na 3 mois nde bayolongola nga basondi donc nazala na bébé na ndako mais nazala na basondi bamama tobota toyebi so oza na mwana ezalaka déjà benda boye simba boye mais nga siko nazali na bébé bongo na poto mboko ezanga tata mwasi ezanga mama leki nga siko nazalaki bongo na basondi mosi na baye na nga kokanga wana lokolo chasse ya masuba wana na baye kokanga na lokolo na bandika kokoka ngo boye koma na ngo kasalike mpo na lembi na nga déjà mais nzambe asala biso lelo tokomi kotatola mene na nzambe bocontacte ngai na kokotisa bino na prière en ligne mpo nga na bino tomona susu loboko ya nzambe makasi mpo na 2020 oyo baza na numéro ya Rit Beauté bokomeli mpe Rit Beauté bokomeli Rit Beauté pas un numéro prophète akotia bino lisusu akotia bino ndenge nga akotia bato Rit pa akotisa donc tokotisa te mais tokopesa mutu numéro na bino po akotia bino pe bokota en ligne to sambela ensemble nga na bino passe auto mona ki ba o ba souffrir na 2019 passe auto mona ki na 2019 ezala te passe wana na 2020 ekota même pas esuka kaka na décembre au nom de Jésus-Christ de Nazareth esuka ekota lisusu te bocontacte biso tokota na prière tokota na mozindo toluka nzambe susu makasi mpo na 2020 tomona loboko na ye tosambeli ensemble na prophète Chibangu Shadrach. Église eza nango na France, eza na France, bata France baza béni, babiso pe bata Belgique toza béni, pour les 19 toza na prophète awa ensemble awa. Donc les 19 prophètes na biso zoya Belgique, o pa Monique alingi amona na prophète na biso na misu fara les 19 azoya po so moni mosala nzambe faut profiter à pambola yo à bénir yo au sambeli na ye au l'équipe na délivrance. Donc nzambe apambola biso nyonso tozalaki en ligne ba o nyonso boki témoignage ya star na bino ya ndeko na bino Ariachou ba o nyonso basepelaka na ye même ba oyo bapesaki ngai ke ba remarque que non Ariane obebi boyoki témoignage ke na préféré kutu na beba nanga ke na kufa na préféré na beba ke na kufa. Donc nayebi ke malembe nzambe akozongisa nga na taille na ngai na ba régime pe to sala po nzoto nakoki ko forcer nzoto te na ko agresser yango te po euti na malade ya makasi malembe na ozonga Ariachou oyo yo oyebaki oyo yo bando sepela naye na TV na ozonga kaka mais malembe bo forcer te bo koma mabete malembe na ozonga. Donc numéro na ngai eza plus 243 89 85 72 630.
Alliance eza makasi nakona komitungisa te nakoma ya Yesu asikola wana makila na telo alatisa ngairama ya tembo aperesana koma ya mwana mokozi nakona koma ya Yesu koma libeba nakona kotelekana nazaya Yesu tozaya Yesu tozaya Yesu tozaya Yesu Nzambe apambola biso nyonso Nzambe apambola biso Nzambe apambola biso donc était vraiment musika au nom de Jésus-Christ donc 2020 eza ya biso bana Nzambe allez bye bye